Nous avons un visiteur qui revient nous voir. Toyambi mopaya kati na ndako. Qui revient nous voir. Aye kokuta na biso. Il vient de Paris, France. Auti na mboka ya Paris na France. De l'église Sion International. Na Ecclesia Sion International. Nous avons le bishop Ben Kanga Jean-Pierre que nous acclamons très très fort. Tozaï na bishop Ben Kanga pour le Jean-Pierre. souhaiter le bienvenu. Tobeteli Yesu maboko po akotomela boye malamo. Parmi nous. Okati na biso. Acclamons le Seigneur. Tobeteli Yesu Kristo maboko. Il va saluer le peuple de Dieu. Ye akopesa bana nzambe mbote. Et on acclame très très fort le Seigneur. Applaud for the Lord. Betela Yesu maboko maman, betela Yesu maboko, betela Yesu Acclame pour maboko. Jésus. Betela Yesu maboko. People of God, I want to say hi to each one of you. Le peuple de Dieu, j'aimerais saluer tout un chacun de nous na pesi biso nyonso mbote. First of all, Yayambo. I want to say thanks to this powerful man of God, Nako tonda mosali na nzambe oyanguya papa na biso. Papa Alain, Papa Alain Gabriel. who gave me the opportunity Pour l'opportunité qui vient de me donner na libaku malamu o apesinga. for the second time Yambala ya mibale come- pour la deuxième fois. to come over here De venir enseignant ya koyana esika oyo. and to say Pe koloba. what God has spoken to me. Oyo nzambe ayebisaki nga ce que Dieu m'avait dit. Yeah, last year I was here L'année passée, j'étais enseignant. Mobu eleki na salaki awa. and we were blessed Et nous étions bénis to pambolamaki. when we organized a big meeting. Quand nous avions organisé la convention, tant que bongisaki milulu. Somewhere in downtown, Nakati na Engumba, ici dans la ville. and Papa was with us. Et papa nous avait accueilli, papa à Yambaki Biso. I went back to Paris. Pe nazongaki na mboka ya Paris, j'étais rentré à Paris. I still preaching the word of God around the world. Et je continue à prêcher la parole de Dieu à travers le monde. Nakoko bakote lo bananzambe na mokili. And God has spoken to me. Et le Seigneur m'a parlé nzambe à lobelinga. He said, Apostle Ben, Alors apôtre Ben, il a dit apôtre Ben. I want you to go back in your homeland. J'aimerais que tu puisses rentrer dans la terre maternelle kozonga na mboka na yo, na lingio songa na mboka na yo. To organize a big symposium Pour organiser un grand symposium pour la kopongisa milulu ya monene. I said, yes, Father, I'm going to go. J'ai dit oui père, j'obéis à ton instruction. Le papa nato si la kokende. And I say, who is going to accompany me to do that? Et je me suis dit, qui va m'accompagner pour accomplir cette grande mission? Nalobi nzambe, nani ya kosunganga kokenanga pour la kokisa itinda oyo. And the subject of our meeting Pe, sujet, il y a organisation, il y a convention wana, it is ezali, the transfer of the anointing from the Father to the sons. ezali, le transfert de l'option partant du père au fils. Ezali bokati si ya epakolami. Oye uti la papa na mwana. God has spoke to me. Et Dieu m'a parlé. He said, you're not going to be alone. Alobaki okozayo mon côté, tu ne seras pas seul. And I saw Papa Alain Et je vis papa Alain, namonaki papa Alain. as I was preaching. I was praying. Pe nazaki kobondela nde namonaki papa Alain. He said, he's going to be with you. Pe nzambe abisinga papa Alain akozala yo. Dieu m'a dit papa Alain va t'accompagner. I spoke to him. Pe j'ai parlé avec lui nalobelaki na ye. He didn't doubt about it. Pe ye aboyaki yango te, il n'a pas refusé. He said, I know who you are. Il m'a dit je sais qui tu es. Ayebisinga na yebi oyo sali. You have been a blessing for my mother and my father. Tu as été une bénédiction pour mon père et ma mère. Ozaki li pour papa na mama nanga. Anything you want to ask me, Et tout ce dont tu me demanderas, I'm gonna do it. je le ferai na kosala yango. And as he accepted Et comme papa a accepté le quoi papa ndimi, to be one of the speakers kozala moko ya bakei, être l'un des intervenants in that symposium, dans ce grand symposium qui sera organisé. and we're going to have it Et nous allons le tenir, organiser yango. this coming Friday. This coming Friday Mokolo ya vendredi ezali koya, ce vendredi, le vendredi prochain. in a big temple of Protestant church. They call it a centenaire. Dans le grand temple de cathédrale des centenaires. Na temple monene ou ya cathédrale ya centenaire, ou ezaka
na UPC. We're going to be there. Nous allons tenir cette réunion là-bas. From Friday 10 to 1 o'clock. Toko Zalawana Kobanda na 10h kino 13h. And Papa Alain is going to be there Saturday with us. Papa Alain pe akozala kuna. And we invite, please, I'm inviting each one of you Papa Alain akozala kuna mokola samedi pe na bengisi bandeko nyonso boya to be behind him. pour accompagner notre papa le berger Because sentinelle. we're going to speak one of the important subjects here in Congo. Parce que nous allons partager sur l'un des sujets les plus importants ici au Congo. Because people are playing game here in Congo. Parce que les gens sont encore en train de jouer ici au Congo. Anybody, Moto nyonso they want to make miracle. oyo amoni alingi amona bikamwa God has spoken to me. nzambe alobaki na nga. I received the anointing of God. Et j'ai reçu l'onction de Dieu na yambaki epakwa na nzambe. And some of them, Pe moko na bango they are using Makiona. What they call it? basali misusu nzambe alobaki na nga bazosalela makiona. But today, Kasi lelo as we came in that symposium, lokola biso tokoyela symposium wana we're going to speak to you tokoteya yo about the true anointing. na oyo etali epakolami ya solo sur la vraie onction. The anointing comes from God himself. L'onction qui vient de Dieu seul epakwa utie pa nzambe When you receive the anointing, quand tu reçois l'onction your life won't be the same. ta vie ne sera plus la même. Papa Alain, Papa Alain he received a reçu the transfer of the anointing les transferts de l'onction. Papa Alain yambe kateli ya epakwa. from his parents. Et utakeba papa ne venant de ses parents. And today, Et aujourd'hui pelelo if you got success in this ministry, si nous réussissons dans ce ministère, ceux qui ont kokoba kolonga na bokobi ya le ministère it oyo, is because of that anointing. c'est à cause de l'onction que porte notre papa. And I know during that meeting, Et biso tokosala yango poso oyo. we need you to release that anointing. Tolingi papa mokola samedi epakolami wana okatisa ngo pe la bato nyonso. I want to get my power from you. Moi également j'aimerais obtenir ma portion. What you have. Oh yo sali nango papa. Hallelujah. Amen. I want to get it. Ngai nalingi koma pe yanga. Because in the anointing, Nazala posa epakwa. there is in anointing, in the Ezali anointing, na epakolami. there is Amen. different kind of blessings. Oyo Amen. ekoki Amen. kopabola bato nyonso. And we don't want to speak much about it. Toza mingi ya koloba te bandeko. Nous We n'avons pas beaucoup à parler. invite you Nous vous convions, nous vous invitons.